ezali style na ye naza avocat na ye te mais pour na ngai écoute naza kozwa style na ye wana lokola symbole eleka mona kosoutenir le fait kazali kolata zambala ya basango signe moko religieux mpona kosala émission politique alingi kotalisa ke na politique toyi kolongola nzambe te kasi esengeli te politique yekamba nzambe lelo tokomi komona basali ya nzambe olie basunga église na baprière bango moko bakoma kosadore na kati ya politique donc mbilinga ekoti na baéglise à propos ya basali oyo bakambaka biso bango moko nde bakoti vraiment susu na makambango ya politique na wana vraiment okoki koloba nini bapasteur to baéglise bapekisaka vraiment bandimi na bango basala politique ok tokomi tosuki kawana mais soki Jantini Ngobila mokonzi ya mboka na kopesa mbote siki ezali alobaki yete à partir ya lelo sengeli bato nyonso ya mboka ya Kinshasa babanda komela masanga to banda komela diamba nga en tant que mon Christ on a kotosa décision na politique te pour ezali kotelemela foi na ngai. Bonjour, bonsoir dans la Teddy Mola TV, les émissions de Bino Okabo Messa, Nango Babibo s'abonner, Tambo s'abonner, les beaux Amakambo ya bien, Tambo s'abonner, Boye Bamnini et les Kanamboka, Tambo s'abonner, Boza toujours à la page. Sans plus tarder, là je dis merci à mon boss Teddy Mola de là où il est, de gros bisous. Pourquoi pas à Papi Mouzi, papa français, Babi Loanga depuis France, je vous aime énormément. Babi Lelo Tosol avec un frère de l'église, il y a un message, bien vous découvrir na kati émission oh le to mekako de battre si j'ai mon cas ya muke oh et c'est Pelisabino. Sans plus tarder, j'aimerais rapidement lui dire bonjour. Bonjour madame Chupex. Boni. Malamu na ngola nzambe malgré ba confinement. Confirmer les candidats. Misala e kufi vani na banda ko ezali moi passe mais zo bondela nzamba sunga mo mpepo eleka. Mais au moins que non vous prier na bino na banda ko vraiment d'ailleurs foi chrétienne ezali vie ya individualité ya mutu na nzambe yango esolobaki sur lingo sambela penza na profondeur ya motema na yo kota na chambre esiko nzambe na koyoka yo moko dans les secrets. Donc malgré ça tozokoba na méditation tozokoba na kobondela nzambe sunga vraiment période eleka malamu. Ok, merci beaucoup, fidèle internaute, qui est vraiment le frère Boniface Kabasele. Frère Boniface Kabasele, c'est un chrétien. Ouais. Croyant, il y a un message du temps de la fin. Il y a un message, il y a frère Branham, disciple de Jésus-Christ. Il y a pasteur Baouti. Pasteur Baouti, pas Ali Moro na biso katina sango. Il y a frère Branham, pasteur Dio, pasteur Bazali Belé, même pasteur Oyazalaki chef de maison civile. Il y a mokonza mboko igoleka dabe pasteur na biso ya message. Donc nous avons découvert mais ngana zali croyant na église Jésus-Christ tabernacle, il y a pasteur Paul na Mombele. Ok, merci beaucoup. Le frère Boniface Kabasele. Il est le vraiment de Tomeka qu'on développé si j'ai n'habité au Tozanango. Frère Boniface, le lot au Bengisio, Tomeka non pour la moukie. Et le connu au église et qui vraiment que ça la politique Yamboka. À vous la parole. Vraiment merci pour la parole, madame Chupex. Église na kati Yambo qui a la responsabilité monene. Responsabilité monene parce que biso ba chrétien lelo tozali ba descendants ya ba croyants juifs to israélites o bandimela ki nzambe mokeli ya likolo pe na se pe o babaki kotonga mboka na bango likolo ya mibeko na nzambe. Donc lelo soki biso pe église ya lelo to ba Kristo to yambili lo ba nzambe moko wana ya solo to sengeli pe ko contribuer na avancement ya mboka na biso na développement ya mboka na biso na justice ya mboka na biso. Donc église ezali kolema mingi kati na ecclesia na mboka esengeli kaka nde liloba oyo ya nzambe ezali kati na biblia oyo santu ete ya mana ba citoyen ya mboka lolenge esengeli. Donc église ezali na responsabilité monene pona nkita ya mboka pona tombo ya mboka pona lokumu ya mboka. Merci beaucoup le frère Kabara dans mes collègues, Kabasele, Kaba, le frère Kaba, Toyoki Nandenge Olobi. Mais je peux vous contredire un peu parce que Nambo Kanabiso, c'est pas ce que
mambolobi ezo salema to ezo leka lelo tokomi komona basali ya nzambe olie basunga église na ba prière bango moko bakoma kosadore na kati ya politique donc mbilinga ekoti na ba église à propos ya basali oyo bakambaka biso bango moko nde bakoti vraiment susu na makambango ya politique na wana vraiment okoki koloba nini ya solo ezali mwa pasi ndenge ozali koloba wana ezali eloko biso nyonso tozali koremarke mais seulement na kolingana azali un peu équilibré po te beza na débat moko edire basiècle na basiècle surtout na mboka na biso ezali na ngambo mosusu balobaka basali ya nzambe to mpe mondimi nyonso ya moklisto akoki kosala politiki te wana ezali ngambo moko ezali na ngambo mosusu ya mibale po moko azali koloba ete lokola nga nazali koloba ete esengeli bana ya nzambe mpe basali ya nzambe bakota na politiki mpona kochange makambo siko pasi ezali po tomoni ete mingi oyo bakendaki na esika bango bachange makambo politiki nde echange bango balandi lokolo ya bapoliticien me ya solo basali ya nzambe to bana na nzambe bazali na responsabilité monene kati na politique ya mboka pour faut définir politique nano na sens nango véritable politique na définition pour américain ko analyser ce ko dit ça dans moi kai nanga non pas de problème donc politique c'est le pouvoir de gouverner une société organisée tout en développant politique la politique c'est le pouvoir de gouverner une société organisée tout à développer la justice, l'économie et le social dans le peuple. Ouais. Donc, on a une définition, on a plusieurs définitions pour vous sens. Donc, politique en soi, c'est-à-dire le pouvoir d'une manière légitime pour diriger, pour gouverner. Pour ça, que makambo etambola malamu, kimia ezala, ordre ezala, justice ezala. Deux bits ya politique yango wana. Ok, merci beaucoup. Nakatiote, je m'excuse. Tant on le vit, oui, je suis d'accord. Mais, tant on te basali anzambe bakoti na makamboana, oui, mais c'est pas vraiment nécessaire. Pourquoi? Tant on bango s'adhérer, et ça la tête qu'elle est sous batte ya bana nzambe makambo sous. Tu sais, dans la politique, ba makamuse bi marana minoko na biso ezaka na befe musu na ndenge ya kanda. Lelo na roki koloba ke musala nzambe moko aleki azole le makamba politique mais na se ya kanda ndenge bazo débattre amérique ko bimisa ba parole moko oiza ya bien te oyo eko sala bana na nzambe bien te est-ce que ba fidèle na yeba ko banda susu kozala ako linga papa bango molimo na ndenge ya makambo wana ba kotala kutu te ke papa molimo awolo bango wana eza hors église akena makamba politique ba kotala wana te bango ba kotiango ba komemango na sens mususu vraiment o le bien ezali ya solo yango na lingaki soki moto nyonso pour incompréhension mingi ezalaka na baje de mots parce que biso na Congo toyebi ndenge tokolelaki bayebisaki biso politique elakisi kokosa politique ezali koyiba politique ezali koboma mais mwana politique oyo nakotanga na lingala te eza na français politique na police ezali bamo moko parallèle ou bien familier politique na police donc police ezali lisanga ya ba agent de l'ordre batu bazali wana pona kosala makambo etambo na molongo kimia ezala de même pe pona politique ba politicien bazali bato oyo mususu asali économie mususu asali droit mususu asali médecine mais oyo base décider batia mayele na bango pona kotombola mboka na bango pona kosala ke kimia ordre pe développement ekota na mboka na bango alors tant basali ya nzambe bazali kokota na ba débat politique. Pourquoi vous comme mabe? Parce que on est allé à débat comme individualisé. Pourtant mon Christ a la partie prité. Mon Christ a allé wana pour la moralité. Mon Christ a allé wana pour la repère sa toli. Mon Christ a allé wana pour le avancement et l'or azali ko sala. Mon Christ a allé le rôle à Salomon. Salomon était un roi. Il était un politicien, c'est-à-dire gouverneur. Mokonzi ya mboka nini. Mais tout le monde justice ya Salomon tant maman wana. Na mosusu bazali ko wela mwana. Salomon posa na ye ezalaki te akote la oyo azali ndeko na ngai to oyo azali kokosa ezalaki aluka solution moko kosala ki bato nyonso basepela eke na solution wana oyo akozala coupable asidentifier ye moko oyo akozala vraiment méritante mpona kozwa mwana politique esengi basala nzambe tosala yango wana baklisto politique ya koluka intérêt général parce que zwa lokola yesu azobisa biso par exemple
ke to bondela pona banguna na biso to linga bango to pambola bango. Mais frère Kaba, est-ce que oui, je comprends ce que vous dites, mais est-ce que ils ont vraiment permis que Basala Nzambe va s'adhérer à la politique? Nakoloba oui, nakoloba non, mais on a toujours dans deux tendances. Oui, tu peux aussi. Nakoloba par exemple verset oyo batebe baboyaka bana Nzambe, na tcho bana Nzambe en général, basa la politique ba soutenir. Dans Luc chapitre 24, pardon, Luc chapitre 4, débat à Yesu na Satan. Dans verset 5, Bible le dit, le diable l'ayant élevé, lui montra en un instant tous les royaumes de la terre, et lui dit, je te donnerai toute cette puissance et la gloire de ces royaumes, car elle m'a été donnée et je la donne à qui je vais. Alibisi Yesu afuka melaye, agumba melaye, ya kopesa Yesu nguya, ya bamboka nyonso bokonzi nyonso ya mokili na kembo na yango. Nde écriture bato mingi basalela ko batelemela la politique, balobi ke soki mutu akei na politique, c'est kateki molimo na ye na Satan. Wana Satan mutu alobi père ya mensonge. Na tiango entre parenthèses. Mais la écriture mususu mi balé pour na ko équilibrer na Daniel chapitre 4. Kuna mosakoli Daniel azali koloba na se ya molimo na Nzambe kotali s'appelle kanisi mosusu. Autre kosangisa na o Satan alobi pour na ko tirer un peu juste l'idée. Dans le verset 17. Daniel a koyebisa mokonzi ya mboka Nebukadnezar mokonzi ya Babylone. Alobi Daniel 4 17. Cette sentence est un décret de ceux qui veillent. Cette résolution est un ordre des saints, afin que les vivants sachent que le Très-Haut domine sur les règnes des hommes, qu'il les donne à qui lui plaît et qu'il y élève le plus vil des hommes. Daniel alobi et tout moyo mokonzi Nebukadnezar oza kozwa nzamba akopesa ya kobetela yo ezali po ete bato nyonso ya mokili bayebake nzambo ya likolo apesa azali nzambo azali kokonza likolo ya bokonzi nyonso bato bazali nango likolo ya bato pe azali nzambe oyo apesaka bokonzi na moto ya sepeli na ye pe azali nzambe oyo atombolaka ata bato batanga mingi te po bakoma bakonzi. Donc toyi kozwaka ngambo moko to Satana tata na lokuta alobi ete apesaka nkembo na nguya. Effectivement Satana akopesa moto nkembo, Satana akopesa bato nguya po bakoma ba dictateur ba maltraiter ba peuple na bango. Mais Nzambe apesaka moto nkembo na nguya likolo ya bato te. Nzambe apesaka bato pouvoir. Ezali très différent ba contexte wana. Satana azopesa moto nkembo, moto wana azana besoin ya culte de personnalité. Asana bato bato bakumisa ye, batombola ye bakomisa ye Nzambe. O nyonso akoloba bato baloba amen. Nzambe akopesa mutu, Satana akopesa mutu nguya. Mutu wana kozala na sécurité ya makasi, akotia mbongo mingi na ba agent ya na ba service ya sécurité pona ko veiller sur sa personne. Pe ko maltraiter bato nyonso bazali contre vision na ye. Wana Satana apesa. Mais Nzambe apesa mutu pouvoir. Pouvoir ezali mandat ya ko gouverner. Alors moto asengeli ko gouverner et c'est grâce à la moto na kokokana na liloba ya Nzambe. Yango komona par exemple na Deutéronome 17 tango Nzambe azotalisa bokonzo ya kopesa bato ndenge sengeli basalela yango tolobaki toza ba Kristo Israël ezali modèle na biso na Deutéronome 17 na kozona lombango naza na verset 15 ibani na 14 mais nazui 15 pour na tango Moïse a dit à Israël, tu mettras sur toi un roi qui choisira l'Éternel, ton Dieu. Tu prendras un roi du milieu de tes frères. Tu ne pourras pas te donner un étranger qui ne soit pas ton frère. On a Nzambe la Bible anem tawo ibisa bana na Israël. Awo ibisa ba Kristo. Boko zwa, boko tiana mboka na bino, mokonzi oyo Nzambe aponi. Po ete Daniel alobi Nzambe apesa ka bokonzi na moto asepeli na ye. Moto Nzambe asepeli na ye akotia posa na ye na mitema na bino nde moto bino bokopona esengeli azala mwana mboka alobi 16 mais qu'il n'ait pas un grand nombre de chevaux et qu'il ne ramène pas le peuple en Égypte pour avoir beaucoup de chevaux car l'Éternel vous a dit vous ne retournerez plus par ces chemins là abi mokonzi wana alukati azala bapunda ebele pe akene na Egypte te pona koluka bapunda ebele eza kotalisa nguya o Satana lobaki soki ogumba melinga na kopesa yo nguya. Mais frère Kaba,
on a bisoté. Moi, je comprends. Mais, bisoté aux alliés, et si quand tu as ils aura vraiment permis au binangai pour toi pour ton opinion ils a et coquille cause la permis et coquille peut cause la permis mais si quoi ba cher internet balingi baeba oui et quoi cause la permis ozana ba on a des choix oui baté ils a permis mais selon ba opinion na yo selon ba vie na yo en tant que frère un message ils a vraiment permis surtout dans mon avis ce bateau ba message à frère Branham. Ba pasteur to ba église pendant le baptême de Branham ba pasteur to ba église ba pekisa vraiment bandimi na bango ba ça la politique. OK tu communiques de ceux qui kawana na wana na lina bimisa point moko oyebi le frère oyo asala kabo solo ya politique Israël Mutombo wana ndeko na ngai na kondima frère na biso merci Christ ya solo. Merci. Le frère asalaka bosolo la politique omonaka alataka zambalati. Or zambala wana eza ya basango. OK. Sango aza vraiment consacré des moutons aza permis au latengo. Or le frère aza frère ya Branham. OK. Na mini na religion na bino ba pekisa politique. Et donc que bino na bino bana tata moko bana lisanga moko. Oki koloba nini pona makambo ngo. Ya on a lobaki vraiment na kolingana za la scripturaire pona kuya na bangambo wana ni balete so ko permettre na sali moi les communes pona continuer nzamba pekisi mokonzo bokopona alukaza na bapunde belé do alukaza na armée ya makasi pona kokonza peuple comme dictateur na verset 17 alobi qu'il n'ait pas un grand nombre de femmes vous comprenez azana na basi belete po basi bazali dépense soka zali na basi ebele azali polygame et ko senga pe azala na mbongo mingi ako investir économie nyonso ya mboka na vie privée na ye nde loko satana yebisi Yesu kuna soko gumbameli ngai na kopesa yo puissance armée ya makasi pona ko veiller sur yo contre banguna na yo to ba opposant na yo na kopesa yo richesse po sepelisa nzoto melo lango sala ba fête minene sans tenir compte babola ya mboka na yo. Na verset 19 pona kosilisa Bible bakisi mokonzo bokopona il devra 18 quand il s'assiera sur le trône de son royaume il écrira pour lui dans un livre une copie de cette loi qu'il y prendra auprès des sacrificateurs des Lévites. Vous comprenez? Ndama zo senga mokonzi ya mboka moto akoya kokamba politique ya mboka na bino esengela zala na Bible constitution ya nzambo ya ndimelaka pour être yango est orienté politique na ye kati na gestion ya mboka. Les élèves otali ça déjà motori ko zala mosali ya nzamba zali ko banga nzambe pas zali ko kamba mboka. Wana Bible zali ko tali ça zali ko pekisa yango te. Ipekisi yango ata mokete. Donc mon Christ ya solo sera zali chef de riz, sera zali chef de quartier, sera zali président de la République, sera zali gouverneur. Akoyeba ko kamba mboka na bubangi nzambe. Ndé ko sala ki akoya na corruption te akoya na mensonge te akoya na ba crime te pour na protéger pouvoir na ye. Mais ko linga tangu ya kokende atika témoignage malamu pour famille na ye pelobi banyoka mate kasi na mboka tangu ya kolonga pouvoir pour mandeza la na suka na yango. Alors limbisaka moke mama pour na bawe baboyi ke basala nzambe to ba Kristo basala politique nga pepe sala ngai mwa pasi eliko loba nini eliko loba ke esenge na bamboka o biso ba Kristo tozali Satan nda pesa biso ba konzi ko bakoba kaka konyokola biso alors que le roi na Congo na vote kaka batu ya Satan mutu bakenda kiti na ba pasteur bakenda ki ko voter ba Kristo bakenda ko voter ba musulman bakenda ko voter ba église no bakenda ko voter donc ba religieux bazali majorité na RDC plus de 80% ya RDC ba tout ba sambela donc ba député ba président ba konzo to sanga bango lelo biso ba sambeli nde to ponaki bango mais to pesa ki importance te na religion to pesa ki importance te na moralité alors que principe ya liboso ezali esengeli moto ya bakobanga nzambe piaza na mayele nde to kopesa ye bokonzi donc pona ngai namoni mabete mo Kristo asala politique kasi asala politique oyo ba parti politique te politique ya polémique politique ya FCC na cash politique ya opposition na majorité mais asala politique oyo ya kozoba capacité ba talent nzamba pesi ye pona ko tiango na bonne gouvernance ya peuple azala président
azala PDG à Régie des Eaux, azala PDG à SNEL, azala Miba, azala partout, azala de sorte que tant que azali na pouvoir, bato azali kokamba, ba sepela, paye ba ke lobby, soki mokile sambisi ete, nzamba ko sambisa ye. Yango wana. Ok, merci. Non, soulever qu'à point mon rôle baki wana. Ce qui mon Christ à ça la politique, madame à ça la politique, moi on a dengue à kimia, il y a sonité, qui s'abassali n'a pas cité la sonité. Mais tout le monde, notre papa, le vec parce qu'elle nous connaît, peut-être makambo oyoye à l'obaki yango, peut-être ezalaki nanzela, là on ne sait pas. Mais au monité que nandengue a le belango ayaki. Aleki alobi pétant que mutunyo so alinga aloba pona école nae mais au moni place to suki ba vidéo ba comme ba likolo ya papa on ne sait pas si eza montage to eza montage te et ba kambo committee et memi papa na kati ya boloko tout ça kana même opinion ngana lobaki donc nyo so wana eza kaka que non pour moi je peux dire que nyo so wana eza ke ba la kisa que ba sala nzambe ba boki ko adhérer na kati ya politique te je sais pas si aucun contretiranga na onoti koloba vraiment na ko répondre na motuna wana kasi na banda na oyo tuni ya ndeko na ngai kati na kondima frère Israël Mutombo muluba mwindi busona politique ya solo na sepelaka mingi po abomba ka kondima na yete atalisaka na miso ya bato kasali mo Kristo ya ndimi message ya frère Branham non atalisaka te ça atalisaka kalinga me mandi na bino alinga lata zambala ya basango na kokoma wana ezali style na ye naza avocat na yete mais pour nanga écoute naza kozwa style na ye wana lokola symbole ya kamuna ko soutenir le fait kazali kolata zambala ya basango signe moko religieux pour na kosala émission politique alingi kotalisake na politique toyi kolongola nzambe te kasi sengeli te politique ye kamba nzambe kasi sengeli nzambe oyo ya bosolo nzambe oyo ya justice nde akamba ba politicien pour ba travailler pour na bolamu ya mboka le sali moi symbole ngane ko comprendre papo ya teni na ye ako talisake nazali mo Kristo mais sengeli siku en tant que mo Kristo na forcer justice ya nzambe na bosolo ya nzambe e ya kokonza politique pour na posa mboka pe bonga mais le frère Kaba religion oya s'adapter nango bango pe baza mais contente ya solo wana lobi ya solo bato mingi ba ko sosola ye mabe to ba ko telemela ye wana yebite mais na sana position mona ba on a sens nene parce que tango moto ko mi benga mondimi ya sango ya frère Branham sango ya frère Branham ezali mateya o yemoko ateyaki tozana ba bande tozana ba brochier ezali makanisi ya ba pasteur ya ba église o ya Branham ete ezali makanisi ya yemoko mosakoli wana mosala nzambe o to bengi ndeko na biso Branham na kotangela yo lite ya moko ya maloba moko ya ndeko Branham azali koloba na 1962 avant akufa yo kama maloba ya ndeko Branham ezana lite ya adoption première partie page 12 na 4e paragraphe Branham alobi boye ce qu'il nous faut ici au Capitole des États-Unis comme président ezali kwa Branham akoloba oyo to sengeli na ye dokola mokonzi na biso ya mboka na palais de marbre esika président Fachi avandi Branham alobi moto to sengeli komona kuna na palais de marbre lokola président na biso akobi alobi ce qu'il nous faut au congrès Branham alobi bato to sengeli komona pona bolamu na biso na sénat na assemblée nationale to na assemblée nationale alobi ce qu'il nous faut dans nos tribunaux Branham alobi bato to sengeli komona o babungo ko sala bolamu na biso lokola ba juge lokola ba magistrat lokola ba avocat abakisa lobi ce sont des hommes qui ont consacré leur vie à Dieu qui sont remplis du Saint-Esprit et qui sont conduits par sa direction divine wana za maloba ya frère Branham alobeli moko abi mokonzi amboko to sengeli ko zala na ye asengela za lokola Salomo mokonzo nzamba poni o azana molimo santo o azali ko banga nzambe azali ko kambama na ye parce boni to koloba ke mokristo ayiko zala président ya mboka te alors que Branham a kotel c'est que mokonza mboka fois na molimo santo est-ce que nazala mokristo ya solo boni to koloba ke mokristo ayiko koma député te sénateur te biso ba branamiste alors que yemoko Branham to ko ndima a koloba ke sénat na biso po etambola malamu to congrès esengeli bato bazali na molimo santo bakambami na nzambe bazali kobanga nzambe nde bazala kuna boni to koloba ke mokristo eko koma juge te mokristo eko koma policier te mokristo eko koma soldat te lipe ezali pona nzoto oyo
kasi bomo ya solo ezali kati na liloba na Nzambe etalisi ete mokristo ata kokende lola esengeli asala mosala esengeli pe abala esengeli pe atonga esepeli pe akende hôpital donc nyonso wana tokosala yango kaka na mboka oyo ekambami na bato bazali kosala politique bango bazali kodeside mpo na biso ngai oyo nazali na kashine mpo na nini po ete mokonzi ya mboka Gentini Ngobila nsima na ye kolanda ministre ya santé na bato nyonso ya mayelo bazali kobundisa maladi ya coronavirus moni ete esengeli tolata kashine mpo na kose protéger tona koloba boye soki na ngai edérange ete yango ovandi mosika na ngai ezali décision moko politique mais oyo nga mokristo naa kotosa yango donc naa kotosa politique mais soki Gentini Ngobila mokonzi ya mboka na kopesa mbote esika ezali alobaki ete a partir ya lelo esengeli bato nyonso ya mboka ya Kinshasa babanda komela masanga to babanda komela diamba nga tant que mokristo na kotosa décision wana politique te po ezali kotelemela foi na ngai ezo yeko sosola ngai mama donc ye moko ndeko Branham a kotalisa ete mbala ya sima soki na 2023 ba élection que ça va esengeli ba pasteur ba église nyonso ta ba message te na ba église ba pentecôtiste kimbangiste église de noir ba mosquée bala kisa bandimi na bango lolenge nini kopona bato ba kokamba biso pe ba soutenir bandimi na bango ba na témoignage ya malamu po ba kende na pouvoir to mona ki président to sepela ki mingi amini mboka mobimba na stade pona kokaba mboka na miso ya Nzambe ezali elembo ya malamu kozwa mokonzi azali kobomba te kazali mondimi azali religieux azali mokristo siko esengeli to soutenir ye ba Kristo nyonso bazali na pouvoir o bazali ba directeur balanda nzela ya mokonzi ya mboka nde kosala pouvoir to politique ya mboka c'est bon mwana ekende liboso mama wana Branham nde moto alobi ngai te katoliki na point mosusu oyo ya papa na biso mukuna OK évêque mukuna azali mosala Nzambe monene wasali mosala monene na mboka oyo toyebi parce que quand ndeli kamuto azali koloba omoni ya Biblia ezana batei mibale na kozwa comme exemple ezana motei moko kombo Jean-Baptiste akufaki na boloko Jean-Baptiste akufaki na boloko pona nini akufaki na boloko po azali ko attaquer vie privée ya mokonzi ya mboka vous comprenez on est dans la Bible Jean-Baptiste pona ye komona ete mokonzi ya mboka Hérode abalaki mwasi ya ndeko na ye ya mobali oyo akufaki nano te zomona ezalaki contraire na liloba ya Nzambe atelemaki mokonzi ya mboka loko ezalaki attaque moko direct mokonzi ya mboka yebi histoire wana na Matthieu 14 aiko bomisa Jean-Baptiste donc na ngambo wana tango moto azali kozwa position ya kotelemela makambo nyonso ezali mabe soki atindami na Nzambe to pe azali kosala yango landisama liloba ya Nzambe ya ndimi Nzambe atindi na mosala wana akopesa ye ba capacité ya ko résister na ba épreuve nyonso jusqu'à na sacrifice suprême soki esengi lokola Jean-Baptiste exemple mbai na kozazali ya Yesu Kristo azali pe motei lokola Jean-Baptiste mais Yesu tango azali koteya tokomona ye azalaki mingi ko attaquer ba politicien te ba konzi ya mboka te mazalaki mingi ko attaquer système yango épargnaki Jésus mona Yesu azali ko attaquer système jour mosusu bato balingaki batia ye na bitumba na mokonzi César pona kobomisa ye lokola Jean-Baptiste baye kotuna ye balobi Yesu est-ce que sengeli biso bana na Nzambe libota na Nzambe biso ba Kristo na lo balelo to futaka paku à part ba 10 na ba offrande to pesa na ba église soki ngai nazali na pesa Yesu na koloba te bo futa te parce que mabelo ezi atata na biso ndi bakolo mabele mais Yesu alobi te Nzambe tata na ngai apesi bokonzi na bato ya mokili bazali na besoin ba moyen po batonga banzela po balatisa la police po ba bongisa ko bongisa mai Yesu alobi bo futa na César paku pe bo pesa na Nzambe ba 10 na ba offrande donc Jésus azalaki pe na politique ya ye na manière ni ya koteya mais seulement c'est différence entre Jésus na Jean-Baptiste Yesu bazalaki kobundisa ba système sans kobundisa bato po azalaki na posa bato babongola motema alors que Jean-Baptiste ye message nezalaki ya ramener bato na repentance azalaki kobundisa bato directement atouchaki mokonzi mboka le konzi mboka tanga boyi ko se repentir abomiye donc Jean-Baptiste azalaki na tort te nazalaki responsable ya façon azalaki komene message na ye donc na place wana papa na biso mukuna tokosala kaka Nzambe asunga ye
mais ceux qui vision oyo azali na yango po makambo bele pas azali koloba to komona ezali ya solo ngana ko singa kaka atanga lisusu bidi ya malamu po a orienter comment na ye contre système et non contre ba individu ezali très dangereux. Donc, merci beaucoup. Et là, c'était le frère Kaba. Mais qui a expliqué, biso dans Makambo Oyo, et ça entre église et politique. Mais nous devons comprendre, mais il y a des commentaires, parce que il était vraiment trop clair, trop clair. Donc, j'espère qu'il va comprendre, Bozaki et Belé, le frère Kaba, comme il a biso Nasuka, et donc, frère, il y a un message, il sous ou soit ni frère Oyo, Azakati et Tonga, il y a Balanzambe, message ni okikopesa na ba pasteur et na ba politicien. Vraiment, surtout pour na biso na yebi ke bato mingi bande ko na ngai mingi o ba komeka ko landa ngai ningi ba ko na pasi ya ko sepela na position na ngai mais na ko sala na zoninga ke ezala maloba na ngai te ezala maloba ya Biblia pe maloba ya ndeko Branham bana na Biblia pa ya ndeko Paul na ko pesa message na ngai suka na ko sepeza message moko structurel na Romains chapitre 13. Voilà, kotali salobi. Smoke. Voilà le Bible. Que toute personne, pardon, voilà le Bible. Que toute personne soit soumise aux autorités supérieures. Moto nyonso, mo Kristo nyonso ya Congo, ayeba komi kitsali kolo ya bakonzi o ya mboka. Car il n'y a point d'autorité qui ne vienne de Dieu. Pour être bokonzi moko te pesa maka. Ndeko Fachi, ndeko Mabunda, ndeko Kabundu, ndeko Tambwe Mamba, ndeko Silvano Kasongo, o te bebe ba magistrat azali ko sala mosala lelo. Pona ndeko Paul, bokonzo nyonso bazana ngo wana même na domaine politique et uti na Nzambe. Wana Bible, Thomas Paul. Et les autorités qui existent ont été instituées de Dieu. Bakonzo nyonso bazali na Congo, selon Paul, Nzambe moto achie bango wana. Yango ba Kristo, isengeli baye balolenge ya kopona. To pona pona ekolo te, nazali moluba na vote ndeko nanga moluba, chali boso zali mo Kristo. O vote moto azali ko banga Nzambe. Nazali moto ya PPRD, nazali moto ya IDPS te. To bima na politique partisane. To na politique moko chrétienne, o ezali ko consister na kopona ba valeur pour na kotombola mboka na biso. Na verset 6 alobi, c'est aussi pour cela que vous payez les impôts. Ce qui biso ba Christ te futa rapport naza commerçant. Naza autorisation d'ouverture, na futa na somba patente chaque année, na futa taxe d'assainissement et environnement chaque année. Na futa ngo pona nini? Po nazali kondima ete ba konzi ya mboka bazali ko kamamboka na biso, bazali bato Nzambe achie. Pese ke lolenge na pesa mabonza na ngana ba dime na ngai na iglesia esengeli pe na pesa mabonza na ngai na ba dime na ngai na ba konza mboko Nzambe achie ba diriger nga sur le plan politique pona bolamu na ngai na mboka pardon limbisanga na bike ministre sili na ba kisa lisusu moke pour la pesa lisusu conseil mosusu na ba Kristo na ba ndimi pona kotalisa makambo ya malamu kondima na biso comme mapekati na mboka na biso pe kende liboso. Alobi j'exhorte donc na 1 Timothée 2 premier verset, verset 2. Alors, j'exhorte donc avant toute chose à faire des prières, des supplications, des requêtes, des actions de grâce pour tous les hommes, pour les rois et pour tous ceux qui sont élevés en dignité, afin que nous menions une vie paisible et tranquille, en toute piété et honnêteté. Pour la Bible, na bato nyonso, na ba Kristo nyonso, bobondela pona ba kunzamboka, bobondela pona ba député, pona ba sénateur, pona ba magistrat. Pona bato nyonso Nzamba tomboli pona kokamba mboka na biso. Po ete soki Nzamba pesi bango bwanya ekosala biso ba Kristo ya Congo. Tozala na kimia ezonga na este, kimia ezonga na Kasai, tozala na Lotiliki, tozala na makoki atoko na butu na kotanga Bible courrier zali. Donc ba prière na biso Nzamba considérer rango pe akopamba ba konzamboka pona kopesa bango bwanya. Soki biso tovandi na ko critiquer, na ko finga, na ko koma buzoba na Facebook, to ko sumuka pe mboka na biso ekotika la kaka boye. Siko pona kosilisa nazongi na mosakoli na biso tondimaka ndeko Branham akobeta lisolo ba élection moko esalamaki na États-Unis ezali pe likambo ba pasteur mingi ya message bazora ngo mabe na ndambo naza na brochure la dislocation du monde il y a 62 page 30 paragraphe
81 la nanga malamu mama ko bato ebele ba côté ya message à Branham kasi batera ngo na bosolo te donc bosolo na mate ezali te yango ni de ko bosolo na politique ezala nzambe akamba biso na politique de comment le bible eh bien je ne suis ni démocrate ni républicain je suis un chrétien alors bien nazali moto ya FCCT na Branham nazali pe moto ya kashite nazali mo Christo. Voyez-vous, les deux sont pourris. Alors, les partis politiques, wana nyonso, ezali kopola. Lokuté ezali na kati, Moïbe ezali na kati, Kobik Batela ezali na kati. Siko yoka pa nya lobi bongo. Abi mais na ba élection d'un côté, quand un homme a au moins démontré l'opinion et l'espérance du christianisme, de l'autre côté, vous faites votre faste et vous installez des machines à voter, ezali bandaki na États-Unis. Pour en faire quoi? Pour élire les génies que vous vouliez avoir. Donc, tant que Branham alobi que nazali moto ya FCCT, nazali moto ya kashite, alobi teke azali ko telemela bokambami to politique ya mboka. Alinga la kisake moto nazali ko tali sabino ezali teke naza moto ya parti na ye. Mais na ko ndimba ba valeur na ye. Pour nini mama? Pour être na 1961, tant que ba élection salamaki na États-Unis, ezalaki na deux candidats. Ezalaki na John Kennedy, ezalaki na candidat mosusu wana kombo ekimingai. John Kennedy ezalaki catholique. Limbisa ngana zo exemple wana linga ba catholique mingi. Azalaki catholique. Nzokande États-Unis majorité bazalaki ba protestant. John Kennedy azali moto abundaka makasi po ete basi bakoma ko voter. Alors, tant ba kei na ba élection, na ba débat politique. Moto mosusu azalaki républicain. Yema azalaki kotalisa mingi ke sengeli nzambe. Tozongisa ye na mboka po ete akama mboka na biso po ete mboka oyo esalamaki na bakristo oyo bakimaka liwa na Angleterre ezalaki bakrétienne bayaka kosala États-Unis d'Amérique. Alors esengeli tozonga na ebandeli ya mboka na biso tozongisa respecter bavaleur ya tradition na biso chrétienne yango nde ekoriente justice na biso yango nde ekoriente économie na biso yango nde ekoriente développement na biso démocratie na biso. Mais oleba voter moto wana ezalaki na ba opinion chrétienne na discours opinion moko chrétienne na discours na ye politique on va préférer qu'il va voter John Kennedy qui n'avait rien à voir avec la foi dans ce discours. Le place Branham alobi que nazali démocrate nazali républicain te. Donc bon le batte que ngai Branham nazali ko côté la républicain wana pour nazali moto parti na ye na silisi mama na paragraphe 82 alobi nazali deuxième partie alors c'est que John Kennedy le lenge na yako kamamboka et c'est pas ça qui nous embêtait. Nazui na deuxième partie lobby. Cependant, de ces réveils qui ont balayé les pays, il y reste encore assez de braves gens qui ont l'esprit de la crainte de Dieu, qui auraient accompli la chose et l'auraient maintenu un peu plus longtemps. Quand ma rotali ça été na ba campagne d'évangélisation de Kosal, na mateya o tozali koteya, ezali na ba Kristo ebelo bandimi liloba na Nzambe. O bazalaki na makoki ya kozwa bisika wana pe ya kokamamboka na biso malamu mwa tango molai. Donc Branham apekisi moto akamamboka te. Apekisi moto ta comme président de la République, apekisi moto ta comme sénateur, apekisi moto ta comme policier, mais ozala commerçant, ozala politicien. Yeba etoza liboso mo Kristo. Yeba etoza liboso mo sambeli. Esengeli bonzambe na yo. Ezala likolo ya makanisi na yo tango lingi kokamba mboka to kokamba esika oyo zali. Pona kosilisa na koloba boye na pesa na mbote na bato nyonso balandi biso pe merci mingi na yo mama pona émission ndimi kopesa ngai maloba eko so nzamba sungi mbala sima na ebike okobosa na ngai te soki makambo ya koloba ezali to mitune ezali na kozala toujours disposé mais pona kosilisa na koloba boye esengeli ba pasteur ba responsable ya religion ya milimo bate ya bandimi lolenge nini esengeli kobika kati na mboka po ete yambo ete tokende lola tozali nano na mokili oyo na mokili oyo toa na posa ya kolia esengeli mosala bazwanga na teka na boutique nazala mama ya wenze nazala na poste nyonso na kozala esengeli foi na ngai et orienté politique na ngai esika nazali yango moni babeti lisolo ya Daniel na Bible azalaki intendant ya Babylone azalaki gouverneur Daniel azalaki lokola Gentini Ngobila na Babylone mais foi na ye religion na ye et orientaki politique gestion na ye na politique ya mboka babeti lisolo ya Joseph
Azalaki mondimi, azalaki premier ministre, politicien. Mais politique et konza qui était na mabe. Mais bon nzambe na ende orientaki politique na ye pona mboke eke de liboso batu bazanga biloko ya kolia te. Ezali responsabilité ya basali ya nzambe. Nesi ya koloba ete bana nse ba ko sala politique te. Et c'est le côté à bana na nzambe. Lokola boko se retrouver besoin besoin ya ko vivre na mokili oyo. Boko se retrouver na ba domaine nyonso kaka ya politique te. Et c'est ngeli kondima na bino et orienter bino makambo nyonso. Ce que simbité otiki. Tango Daniel amonaki ete politique et comme ko pekisa ye bonzambe na ye a démissionnaki andimaki kutu akufa akipaki le sous salaire azalaki na ngote akipaki ndaka azalaki na ngote nde position biso basala nzambe to bana ya nzambe zeli to sana ngo kati ya politique na mboka na biso to kotonga mboka na biso ekokende liboso. Ok, merci beaucoup Boti Kolanda Ezaki, le frère Kabasele oyo ya église message o auti ko fongola biso so makambo o to bandaki ko ignorer. Voilà, to komi na suka émission et là je dis encore merci à Teddy Mola, merci à Tchik qui était derrière le caméra, merci à Gracie Kindu, merci à Jessica Kingulu, babi moi si à Vimba, moi ça tonda partout et Souria Moussamba depuis France, Chris Ndama Venasate, récite Sadi, babi récite Sadi Yonde Makambo. Et je vous aime énormément. On se retrouve prochainement. Bye.